Te, ngai lelo ndeko Tshisekedi acomprenaki yango, parce que même ndeko Tshisekedi, le président de la République, ape na problème wana. Bato batangi te baza tema ebele, ko batangi toza moke, et puis na moke na biso mpe totangi mpe bien te. Sikoyo toza na problème ya kocomprendre makambo. Ozomona, nalandaka yo, obengaka ye mama Nathalie Aziza Monana, obengaka ye meilleur élève ya gouvernement Suminwa. Obi meilleur élève ezali superlatif, hein? Donc na se na ye bato bazali, mais likolo na ye bato baza te. Alors kokunda bato soki bakufi, babengaka yango assistance sociale. Très bien. Oyebi, ndeko na nga, nga navanda na mboka oyo, nayoka o fosse commune ya Maluku Très bien. sous le président Kabila. Est ce que affaire sociale ezalaka te? À l'époque ezalaka, hein? Ezalaka, mais vous imaginez, na moko bakunda bato lokola bathomson epoli na chambre froide, courant ekendaki. Chambre froide ya Maluku, place courant eza te. Et vous avez maintenant na mboka oyo une ministre battante comme pas possible depuis 1960 ti lelo, ministre oyo aza sur terrain, oyo azali kocommunier na bavulnérable, ministre oyo azali touché par la cause des Congolais et Congolais, oyo azali au four et au moulin, qui non seulement azokunda, mais azopesa mpe sourire aux lèvres de tous ceux qui ont perdu de l'espoir. Et les gens pensent que baaction azosala ezali lokola batia yango na escarcelle ya baactionnette, même si na français ezalaka te, nga na créé yango. Donc des petites, donc le diminutif ya ba grande action. Pourtant, en somme toute, bamakambo azosala ezali des grandes actions. Oyebi, ndeko Moïse, na kochuter par là, peut-être les gens seront scandalisés pour bakomona vidéo te o wapi mama Nathalie azamona napesi baorphelin biloko te. Mais attention, tout ce que l'on fait sous les quitus du gouvernement de la République pour les compatriotes congolais, ça ne nécessite pas d'être brandi à la place publique. Très bien. Le gouvernement qui communie avec les siens, y a-t-il impératif, y a-t-il obligation, y a-t-il nécessité pour que l'on mette cela sur la place publique? Pour faire plaisir à qui? Le gouvernement de la République n'agit pas de la sorte. Très bien. Et Nathalie Azamunana, Silisa wana, oyebi, namonaki bajournaliste ebele oyo bayambaki bango te epa première dame na makambo etali bourse Excellencia, basengaki mama Oliva yamba bango. Mais je peux, sans peur d'être contredit, lelo bajournaliste ebele bazalaki récupéré, lelo bazoseka, basalaki molongo na ministère affaires sociales, bakozwa oyo azwi ndunda na ye, oyo azwi thomson na ye, oyo azwi, mais oui. Bajournaliste oyo nyonso bayambamaki te na makambo etali mama. Ebele. Yo omoni bango? Ebele, naza na baimage oyo akozwa ndunda. Papa, natuni moko, nalobi: "Mais yo osengaki mama Olive ayamba yo, tala ndenge okoseka, okomi ngebungebu." Image yango kaka yo mo omoni na batelefone na yo? Namoni mosusu amemisaka loso na mapeka. Nalobi: "Ça, c'est ce qu'on appelle la solidarité nationale." Très bien. Ozwa caméra, filmer journaliste, otuna ye pourquoi ozwi loso. Non, on ne viendra pas tout déballer sur un plateau de télé de comment. Merci, merci à notre camarade. Ah, Vincent Mouzungu, amis téléspectateurs, on a fini avec Vincent pour libérer justement tout le deuxième intervenant na biso, ekota na biso ndeko Désiré. Napesi mokwa koswa na bandeko nyonso oyo bazolanda biso de partout dans le monde. Nayebisa bino ke lelo kozala spécial, hein, spécial émission tokoloba, parce que ezali émission ya suka, je pense. Lobi tokozala na carnaval monene oyo tokosala avec les serviteurs des autres. Mwana mboka Jeko Bea Tshilejelu, tokokabwana mpona année 2024. Masolo ya Kongo ekosala retransmission en direct wana. Yango tosepeli tokabwana lelo na 2024. Ezali émission ya suka na ba confrère, bajournaliste d'investigation, baaccompagnaka bainstitution ya ekolo oyo balobelaka vérité esika oyo ezali. Vérité ezali monduki te, vérité ezali lisasi te, etikaka bobele vérité. Tozali na moko mpe ya bato oyo alobelaka mingi bosolo, alobelaka mingi vérité, alobelaka mingi mpe bato bazali kosala mosala kitoko. Me na ye tokotuna ye nini? Tokotuna ye bokutani ya mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe na Joseph Kabila Kabonge, ya komona lolenge kani? Est ce que c'est un danger pour la République? Tokotuna ye nini? Tokotuna ye mwana mboka Martin Fayulu Madidi, awa mpe as'adresse à la nation lelo. Tozwa yango na casquette ya opposant to na casquette kaka ya président élu? Tokotuna ye: est ce que si seulement si ezalaki ye nde chef ya gouvernement, banani esengeli bazwa chicote bato ya liboso, ata 5? Ndeko. Kotuna nga te pourquoi je soutiens Tshisekedi. Faut pas me poser cette question mpona korépondre yo te. Yo mpo ozosoutenir Moïse Katumbi parce que osoutenir ye. Très bien. Il faut yebisa Bacongolais que ntango batiako na esika wana 287 millions de dollars ya peuple congolais, osalaki na yango nini? Parce que Bukanga Lonzo ezali te. Ne pouvons pas attendre, non. Nous ne pouvons pas attendre ces années-là pour boloba ete bokomi na fin mandat, bolingi bochanger constitution. Donc ndenge eza na vrai pasteur ya Congo ya liboso eza Fatshi, berger ya liboso eza ye, nganga ya liboso eza ye. Avant Léopard ebeta match, faut bakendaka koluka ye. Ye nde nganga parce qu'il a le pouvoir ancestral reconnu par la constitution. Échec ya ndeko Bumba na ville ya Kinshasa ezali échec ya UDPS.